Ata na oyo kuta azalaki nani azalaki kojoue na groupe na ye, nabosani nkombo na ye soki nani babengaka wana, aleki na internet tie bazokosela mama Shako, balongolaki ye minu te, balongolaki ye 7 myome. Nazoluka yo, nazoluka yo, nakolakisa yo nga nabeta saki nakola Miss Lolo, nazolakisa yo ke nga nakwea na bashi ngai bino osakala bokasi kiyanke banda kuna na Kingasani bien na Masina, nga na yanke ya Barumbu, nga na mwana Kazamar. Mais lokola mama azalaki déjà kobela, myome ezalaki kodéranger ye. Nini bayo déranger? Myome. Myome ebandaki kodéranger ye, nde babandaki koopérer ye, opération ya myome wana, balongola yango. Mais lokola ezalaki 7, esi mpe ekolaki, nde mama asupportaki te, arésister te na opération wana, nde toyoki sango ya liwa, mama akufi. Aleki na internet tie bazokosela mama Shako, balongolaki ye minu te, balongolaki ye 7 myome. Nazoluka yo, nazoluka yo, nakolakisa yo nga nabeta saki. Minu kuta edéranger te, minu ntango balongoli esali ya 3 semaines. Oyo mpenza ememi mama na liwa ezali myome oyo baopérer ye 7 myome, esekolaki. Donc toluka na biso baraison mosusu te, mama akufi, myome moto ebomi ye. Mais toyoka bato ebele babaka likambo ya linu, likambo ya linu, likambo ya linu. Bato ebele baa na bainformation te. Moninga na mpe information oyo, mpo naza mwana ndako, naza na source. Kolakisa yo nga nabeta saki, nakola Miss Lolo, nazolakisa yo ke nga nakwea na bashi ngai bino osakala bokasi kiyanke banda kuna na Kingasani bien na Masina, nga na yanke ya Barumbu, nga na mwana Kazamar, nakokuta no, nakolakisa yo ke naza nani ke tobalola ye. Cette partie, ça me fait très mal. Napusani, nameki kosimba ye, nabalola ye, nakoki te. E infirmier wana pa ye apusani, aleki de l'autre côté, asimbi ye mpo abalola ye. Comprenez, fidèles téléspectateurs, comprenez, comprenez vraiment. Akei le aye, akei ndenge banda tobandi interview na ye te. Siko infirmière azalaki pembeni, namoni na biso aconstater ka women akoti, abandi olata bagants, atuninga: "Mama, est ce que tokoki tomema ye ake osuba na toilette?" Natuni: "Mama, eta ya moto yango ozomona yango te oyo na kotombola ye akende kosala, akende osuba na toilette?" Nde mbala moko asalika. Nazosaka basi. Nde asali nde na façon aloba na biso ke nasi na subi. Sikoyo bonisi prier, obandi prière, obandi kosambela mpona ye, masambeli nasambeli, mais na clair nga na osambela, azondima oyo ezoconvaincre ye. Tosilisi prière, natiaki telefone nango likolo ya lit mosusu, nangi nazwa telefone. Belle sœur alobi te, nga na ozonga mpe ndako, naluka biloko moko ya mike mike oyo topi neti baso, mpo nazomona ya compliqué. Sikoyo mpesi na bino asomba papel sango alataki robe, naza na robe, nakosenga robe wana ofilmer yango mpo j'ai beaucoup à dire. Azwi robe wana na bina, robe oyo ifo eya, bilamba eya, tochanger nde tolati pampers, tolema kosomba pampers te. Le tobandaki na discussion, abandi okanga, abaluki lisusu, cette façon azobenga nga, napusani, asalisi na ye, natomboli lidra, namoni ke asi asubi. Nga na esi bango kasi asubi ti asi asubi na fière nyonso bongo. Siko ese olatiki pampers te? Natuni mama, ayaki mpo na pampers? Est-ce ye ndenge ayaki wana, ayaki mpo na makambo ya pampers? Nanga mama Chantal Chapo, la petite sœur de mama Chapo, petite sœur moko ya mama moko. Alors maman, nalinga banano batémoignage na yo par rapport ya vie ya mama Chako, nde bovivaki ngai na libota. Bon, mama Chako, c'est ma grande sœur oyo tovivaki na ye parmi bayaya oyo bayebaki na kokonduire bandeki na bango. Azali koyebisa biso chaque fois bocopier oyo yanga te, mais soki ya mabe ezali, akoéduquer biso comme grande sœur, akolakisa biso nzela, batambolaka bo, batambolaka bo comme ça. Si moi lelo nayebi makambo ya Nzambe, c'est pour mama Chako. Ye moto abanda omemanga barécollection, ye moto abanda omemanga na babisika oyo. te, tozala encadré nga moko. Depuis mardi toyokaki liwa na ye, Mama Shako atikisa kufi, toyokisama liwa te. Qu'est-ce qui est arrivé? Makambo Mama Shako esi abandi sango maladi ezalaki te. Soki toyebaki biso ndenge toyebaki, même na famille ya na biso, azalaki na problème ya myome. Na problème ya myome wana, ezalaki baopérer, mais babandaki koretarder mpo bapesa ye programme mpo bakoki koopérer. Ayaki kobela minu, akei na HJ mpo bakende kolongola ye minu. Balongola ye minu misato mbala moko, mais après na esali mwa 2 semaines, mais malgré cela na balongoli ye, azalaka Ok, madame, maintenant balongoli ye minu, azalaki nzoto makasi? Azalaki nzoto makasi, azalaki kolia, azalaki kosala makambo nyonso to mama asalaka. Abandaki mpe kotourner po samedi le tozalaki na ye, abandaki kokende tournage na DSMP nde abandaki kokende tournage. Mais azalaki na mosu oyoka, alobi kingo ekangami, le mosu ayoki nazoka motu mpasi, nazoka kote opasi, babiloko ya ndenge wana, le mosu ya komela anti-inflammatoire nde abandaki komela. C'était le samedi, nga nazalaki na ye po efale tolanda dossier moko ya grand frère na biso akufaki na asabana kosala na mine. Nde tozalaki na ye, tokei, mais tokuti déjà bachef famille bakendeki réunion. Nga nazongi, ye pa zongi, mais tozalaki na programme ke dimanche tokende kotala nani oyo akufelaki papa Sila. Nde tozalaki programme, Sila ayaka kotala biso de temps en temps na baproblème na biso oyo azwa malade, Sila atikaka biso te. Nde tozalaki nde programme agent. Tokomi dimanche, ye mpe awutaki église, akotaki église epa dayo, abimi, biso mpe towutaki église, fale na bafrère midi tokutani. Abengi mama Ani, ye bakoma kosala théâtre. Mama Ani abengi ye: "Yaya, olobi nini?" Alobi nazo avant wana abandaki kolamba, nde abandi kolamba, ayoki kingo esali ka, akangami. Sikoyo ayoki mpasi, abengi mwana afandaka na ye mili, alobi masenga, ayebi ndenge esalaka ye d'habitude, esila bamase ye, esili, acontinuer kolamba, mais koloba nde balokoma lourd. Abengi mamani, abengi: "Yaya, kasi olobaki tozokende, olobaki tokokutana epai yaya mosusu ya te, yo oyo loko aza na Victoire, tozwa transport tokende, mais ndenge nini ozomonana te?" Ye alobi: "Nazoyoka bien te, bino bokende, bokende kosolola na Sila." Abi me nazoyoka mongongo na ye, azoloba bien te. Nde apase biso ndenge basolola, tobengi lisusu, alobi mongongo na eza kilo. Tokei mpe tokuta na Sila, tozonga. Nga nazongi nanga ndako, kozonga nazongi, nga nazala na Matete, nazongi nanga ndako, ekomi baheure ba 21 heures. Ndia nanga mobali bafandaka na ye abenga na telefone, alobi: "Chantal, sala lobi na ntongo oya noki ya kozwa mama, okende hôpital po mama aza bien te." Nga bi d'accord, esili, tobandi na biso. Nzokande après wana ekomaki azoloba lisusu, akomi koloba, maloba azoloba ezobima te. Bamemi, bamemi hôpital na butu, bakomi na HJ, batraitement bapesaki ye na ngai na oyo toyebi te, basali ye examen. Na HJ azalaki na nani? Na HJ na ye, bon, nayebi azalaki na Joli, azalaki na copain na ye, azalaki, nayebi te soki na Adamu yango, nayebi te. Nayebisaki nga bato bazalaki na bango te, mais nayebi Joli azalaki na Adamu. Bakei, basali traitement, bazongisi bango. Kozonga, bazongi na butu ndenge elekelaki, ekomi baheure minuit, namoni grande sœur na ngai yaki atindeli nga texto: "Chantal, kolala te, lobi na ntongo oya kozwa mama, okende hôpital." Ntongo mpe etani na ye, naye kozwa mama. Tokomaki na HJ bon ba 9 heures bon, tokoti depuis 9 heures moins. Tokomaki, mpe na ye akei mpo balobaki baya na ntongo. Abandi koluka mpo abimisa nano baresultat ya examen basalaki na butu. Amata, akita, azonga, alekisa, asala koti 11 heures, baresultat eye kobima. Na baresultat, esika bakobimisa résultat mosusu, papier oyo bakokoma rapport mosusu, abandi nani koluka sikoyo esika bakobimisa su papier wana. Papier eye kobima, aye koya: "Tala, nazwi papier, nazwi mpe résultat, mais médecin ya koyamba ye aza te." Balobi bamédecin ake na urgence, babi bamédecin nyonso baza na réunion. Abi ye mpe alobi kisa azalaki l'hôpital, bapesi numéro ya docteur moko, abengi ye. Lere abengi ye, tobandi okende 12 heures, docteur wana mpe Esika azalaki na ngai na yo toyebi te. Sikoyo efale akoma papapapapapa, toye kokoma ba 3 heures.